Gurenamo, Gureranamo. Hello, coucou, bonjour. Bon, j'espère que vous allez bien. Nga pe ça va na nga bien. Nde na ba toujours kola kolamuka eza habitude te. So nzambe apesi pe maboko epesi merci. Sikoyo nakuta likambo awa nga naza yanga na kini ka nde boyebi awa naza na cité salongo nde boomona boye awa cité salongo sikoyo nangi nga nakoseka nga moko te nakoki mpe kokamwa nga moko te fo tokamwa biso nyonso toseka biso nyonso problème eza nini bomoi camion eza na liboso na nga oyo bozomona eza bawewa camion eza liboso na nga se botali botala moto asimbi brique oyo eza na maboko wana eza brique bomona bato mibale bana nsima camion baokima moko asimbi brique pourquoi asimbi brique asimbi brique wana parce que camion wana soki etelemi eza na frein te soki etelemi mpo esala dégâts te ye akozwa brique wana atie na se ya camion na se ya pneu mpo camion ezonga nsima te voilà pourquoi bozomona o oh, bato bakufi esalaki boye ezongaki boye botala ata bino moko aotambola na brique ne na motu eh? bomoni brique ne yango wana na lipeka azotambola na brique donc bazokende moto aza na camion chauffeur aza naye na camion azoroule na ye so bakomi place ya embouteillage eza ye azwi brique atie wapi na se ya pneu mpo camion ezonga nsima te sikoyo soki moto aza na nsima ya camion wana ayebi te ah, bomoni nde apesi moto brique abi voilà ah, embouteillage eza te acentre brique bango wana bazokende so bango place embouteillage akiti azotya brique na se ya camion sikoyo soki moto aza na nsima ayebi te akole camion wana ntango ezonga sibokaka accident ale bato bato bakufi pour rien bomoni amemi brique na ye na camion hmm? ola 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 wana zoome nano voilà bozomona brique yango wana atie brique na ye frein na bango nde eza brique wana yango nde frein ah la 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 Woo! soki kaka tokomi esika kaka embouteillage ale azwi brique atie hey. Eh. Donc camion eza nango na frein te hmm. awa tona cité salongo botala bokile na lipeka yango wana bana cité salongo kote na bino yango oyo o mama nito afilmaka kote na biso te cité salongo yango voilà awa toza na cité salongo ah baweya balongo tomona na moto ya brike ah. to bakamion esalaka badega na nzela yango oyo esasa basala baksida pamba pamba ah, ye wana ke hey! oh la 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 ola oh ola oh ola oh bomoi kamion yango yango wana ayaya bon ngai na continue nzela na ngai ah, na papa toanga site salongo yango kaka na tolongwe te baruti oyo ya ba mm, branamiste ouais l'église ya babranamiste eh, papa tokeba na oyo eya osala te neti wana ebanda ozonga nsima oyo toka cité salongo eh? ah, bon bana cité salongo kote na bino yango oyo eh? Cité salongo kote eza kitoko eh? Voilà, wana cité salongo ah. Voilà, balabala eza nango bien mais embouteillage ezalaki te moto akamino moto andasi embouteillage nzoka embouteillage eza nango te botala balabala yango bongo balabala cité salongo yango balabala eza yango nickel hein? Voilà balabala eza nango bien voilà cité salongo yango oyo voilà voilà église eza olakisanga église se tokomi wapi omoni balabala oyo nyonso eza balabala principale. principale ya cité Salongo nyonso bomoni oyo. En tout cas balabala eza nickel, rien à dire. Voilà. Oui balabala. Ah, église yango wana église ya ba branamiste. Tout toyebi ke ndongo asala ya branamiste hein? Hein tout? Ndonga ti. Ndonga aza branamiste oyebaka te? Mais mwana atambola na droiture moko non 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 non. Ndonga il est super. Voilà église yango wana ndeko yo moto osambelaka na message. Église ya ba branamiste. Ya pasteur Baruti, c'est ça hein? Voilà. Yango na église na bango. Voilà. Ah, yango wana église. Oh. Yango wana église ya ba branamiste. Toza toujours na cité Salongo, bana cité Salongo. Ah, ah, voilà église yango wana. Eza munene. Eh? Donc yango eza munene par rapport ya ba église nyonso ya ba branamiste. Eh? Yango nde pene église ya munene oyo batonga. Ah, ah, eza église munene kitoko. Oyo nzoka cité Salongo. Leo sikoyo toza na Rigini. Bon. Rigini yango oyo? Rigini yango tokota. Bon, bana Rigini. Rigini yango oyo. Rigini yango oyo, bandeko ya Rigini, babone na ngai ya Rigini. Epai na bino yango oyo. Mais balabala nyonso eza mpe kaka bien, hein? Balabala nyonso ndenge ekei. Wana mpe kaka Rigini. Ah, to toza na Livulu Rigini kototo. Livulu Rigini. Ba papa mais embouteillage ezali. Biso tokota. Bon, balobi awa eza Rigini. Rigini Livulu. Rigini. Tout biso toza bandeko na Rigini te. Hein? Voilà. Voilà, biso wana na Rigini, Livulu Rigini. Oyo eza nini? Oyo eza école. Voilà biso wana tozokende boye kokende. Rigini Livulu, yango olobi te, hein? Rigini Livulu yango oyo. Abonné ya ngai bino tovanda na Rigini na Livulu kote na bino yango oyo. Oh, mama neti kote na biso okoma ye te. Nakomi université Congo mpe yango wana. Voilà. Na tokutana na principal, a tokoti sikoyo na ba réel. Voilà. Vlog na biso ya lelo yango oyo. Biso wana tozo continue wana ina basango ya ba ma sœur, hein? Oyo paroisse Marie, Marie Reine, Marie Reine des Apôtres. Oyo paroisse ya catholique, ya catholique ti. Ah, catholique. Oyo paroisse ya catholique. Biso wana tozokende toujours na Rigini Livulu. Papa so to changer quartier po yebisi nga. Eh tout kaka na bisaka bato oyo Rigini nzoka toza so. Toza kaka na Rigini. Na tosisa ngo te. Ya munene, eh? Ouais.